Allo? Allo? Bien, non, yoko mosika boye. Naza nde mosika en fait. Ah, oloti nga? Naloti yo. Makambo ya koenregistre eza te. Te, ah, c'est la famille. Ok, osali boye. Naboya kaka oloba boye, peut-être oko enregistre. Te, ah. Yaya, wana eza makambo tocréaka babese banie bo koenregistre ntina makambo normal. Na osango te mpo ndimake na osango te, okoki otuna ata nini ya na osango te. So olobi na nga ke la baronne enregistre, obwaka nasali, mais so olobi na nga te, na osapwani. Ok, osala bon. Oza na wapi? Na ville. Ok. Anniversaire na nga eza lobi. Lobi le 11 juillet, anniversaire na nga eza na beach, na Palme Beach. À partir de 18h30, vous comprenez? Ah. Oyeka nde sifaka moto asignalaki yo te, moto ayebisaki yo te, eloko te, mais anniversaire ya la baronne na biso, comprendre nde eza. Si, mais obengi ba cameraman? Oui, obenga cameraman, o faut tobwakaka. Ok. Donc eya te o non toni te, nga na mabosoni eza te. Te. Mais na cadre kaka ya ke etya makelele. Makelele. Te, no aya mpe ake naye na nko. Naye na nko yo osala moni, naye na nko na posa invitation te na donc nga na ye soki. Naye na nko mpo toa bandoi, toa na nkombo moko ora baronne to te. Ok, donc naye feti na biso. Voilà, c'est ça. Ebanda heure nini? 18h30. Nga na okóma ba 20 heures. Ça va, ozala mpe na bato na yo ya na problème te, ata 4, 5, 6, ça dépend. Te, na oya na bana te, problème te, na oyaka na bana internet. Ça va, c'est bon. Donc bango bakota makambo na biso te, bayebi yango. Te, nga so deya nalobi baoyoka. T'inquiète, moto akuta aza te. Nga mona ozala na bainterview esama, nga mona koexpliquer na ye sans invitation, na ye na nko. Na ye na nko, ah oui, bongo nde. Donc nga mpenza na ye na nko, na ye mpenza nde na nko, parce que toa bandoi. Donc bino bosala, bino bomoni osala onga na okamwa limoni ezala na ngai. Na ya mbongo na ngai ya cadeau na yo mpe tozongiseli nga nana bampiaka na nga. Eza bongo, ezoyoka eza ndenge eza nde bongo mpenza. Mbongo na mpenza, caméra ekangi yango 1, 2, 3, mais yo olobaka kwa ndoi, lakisa na oya yo nano, parce que ngai na ye na oya ngai ya kocompter mpona osilisa tembe. Mbongo na ngai yango oyo. Te, na oya. Ozongisa, yaya. Na oya. Yango tolukaka yango so eza te. Te, na oya sans faute. Ça va, ya. Merci. Ok, c'est bon, ozala bien. Allo? Allo? Bien, non, yoko mosika boye. Naza nde mosika en fait. Ah, oloti nga? Naloti yo. Makambo ya koenregistre eza te. Te, ah, c'est la famille. Ok, osali boye. Naboya kaka oloba boye, peut-être oko enregistre. Te, ah. Yaya, wana eza makambo tocréaka babese banie bo koenregistre ntina makambo normal. Na osango te mpo ndimake na osango te, okoki otuna ata nini ya na osango te. So olobi na nga ke la baronne enregistre, obwaka nasali, mais so olobi na nga te, na osapwani. Ok, osala bon. Oza na wapi? Na ville. Ok. Anniversaire na nga eza lobi. Lobi le 11 juillet, anniversaire na nga eza na beach, na Palme Beach. À partir de 18h30, vous comprenez? Ah. Oyeka nde sifaka moto asignalaki yo te, moto ayebisaki yo te, eloko te, mais anniversaire ya la baronne na biso, comprendre nde eza. Si, mais obengi ba cameraman? Oui, obenga cameraman, o faut tobwakaka. Ok. Donc eya te o non toni te, nga na mabosoni eza te. Te. Mais na cadre kaka ya ke etya makelele. Makelele. Te, no aya mpe ake naye na nko. Na ye na nko yo osala. Moni na ye na nko na posa invitation te na donc nga na ye. Na ye na nko mpo toa bandoi, toa na nkombo moko ora baron to te. Ok, donc na ye feti na biso. Voilà, c'est ça. Ebanda heure ne? 18h30. Nga na okóma ba 20 heures. Ça va, ozala mpe na bato na yo ya na problème te, ata 4, 5, 6, ça dépend. Te, na oya na bana te, problème te, na oyaka na bana internet. Ça va, c'est bon. Donc bango bakota makambo na biso te, bayebi yango. Te, nga so deya nalobi baoyoka. T'inquiète, moto akota aza te. Nga mona ozala na bainterview esama, nga mona koexpliquer na ye sans invitation, na ye na nko. Na ye na nko, ah oui, bongo nde. Donc nga mpenza na ye na nko, na ye mpenza nde na nko, parce que toa bandoi. Donc bino bosala, bino bomoni ya kosala onga na okamwa limoni ezala na ngai. Na ya mbongo na ngai ya cadeau na yo mpe tozongiseli nga nana bampiaka na nga. Eza bongo, ezoyokanisa eza ndenge eza nde bongo mpenza. Mbongo no mpenza caméra ekangi yango une, deux, trois, mais yo olobaka kwa ndoi, lakisa na oya yo nano, parce que ngai na ye na oya ngai ya kocompter mpona osilisa tembe. Mbongo na ngai yango oyo. Te, na ya. Otondisa yaya. Na ya. Yango tolukaka yango so eza te. Te, na ya sans faute. Ça va. Ya. Merci. Ok, c'est bon, ozala bien. Allo? Allo? Bien, non, yoko mosika boye. Naza nde mosika en fait. Ah, oloti nga? Naloti yo na bwako enregistre eza te. Te, ah, c'est la famille. Ok, osali boye. Naboyaka oloba boye, peut-être oko enregistre. Te, ah, yaya, wana ezala makambo tocréaka babese banie bo koenregistre ntina makambo normal na osala yango te, mpo ndimake na osala yango te. Okoki otuna ata nene ya na osala yango te, so olobi nayakela baron.